Malamu na bino bansu bubangisa mpua kulanda sangwa lukota ya lingala otufunguli yango na kwebisi na mnote mokambi ya Assemblée Nationale mwana mboka Vital Kamerhe asile kibongo kukoma uta mokolo malobi moleki na ekolo ya Nelson Mandela bokebwa ye bozali penza na litomba nini tolanda bolebwa sango la Florin Benga toka lukole mokambi ya biro ya Assemblée Nationale ya République Démocratique du Congo professeur Vital Kamerhe akoma ki mokolo malobi moleki na Johannesburg na école d'Afrique du Sud et pay wapi akomoni sama na conférence ya ba président ya parlement panafricain oye bengame na mokuse PAP oye kosalema kobanda mokolo ya zomi na mwambe kino mokolo ya tukumi bale na misa to sanza tozana yango mobu moye na école ya Nelson Mandela Vital Kamerhe ba ke bongo na koti kengumba mokonje Kinshasa pe ya koma kikuna mpona komoni sa elongi ya ekolo ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kokoma na ye mokambi ya Assemblée Nationale ya Yambemaki epa ya rapporteur mwana mboka Jacques Joly Sengekeli elongona ambassadeur ya ekolo Congo Démocratique oyo azwami na ekolo ya Afrika ya Sudi mwana mboka Fidel Mulaja naboye elongo baleka kibongo na kofanda pe kokabula makanisi kitoko lokolo kaka bilili bizali kolakisa tikato ye bisena binote na ekolo ya Nelson Mandela Vital Kamerhe akoleka bongo kotalisa ntoki pe boyebi ya mosala mpe na ntembete bosenga ya ekolo Congo Démocratique na conférence de président du parlement panafricain PAP na bokuse onte ya mikolo mitano baelikita bakoyeba bongo na kolobela makambo ya motuya maematali bongo mokili mwa Afrika pena koleka Vital Kamerhe akozanga te kobeta masolo ya République Démocratique du Congo tikato kondolo la binote yambu ya kotika engomba mokonte Kinshasa Vital Kamerhe amoni samaki ne bandeli ya poso na mululu ya kofungola session ya parlement ya sanza ya mwa ya sanza ya libwa ya mobu moye tozali na mwango lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana na sango itali vice-premier ministre ministre ya transport voie des communications pe désenclavement bwe batemona mboka Jean-Pierre Bemba Gombo asle ki bongo koyamba ba transporteur routier wa pipai basola ki makambo matali makoki tope droit ya mosala mwa bango tolanda bolebo sango na bilibi vice-premier ministre ministre ya transport voie des communications pe désenclavement Monamboka Jean-Pierre Bemba Gombo ayambaki uta mokolo malobi moleki nsima ya nzanga limpinga ya bandeko ya intersyndicale ya batransporteur routier mpe ya fédération ya baentreprise ya Congo bokutani babango elongo na mwanamboka Jean-Pierre Bemba Gombo bozalaki na ntina ya kosolola na mambi matali mikakatano miye bandeko bakosalaka na nzela ya mituka bazali na yango na boye mwanamboka Jean-Pierre Bemba Gombo asimbaki libakulina mpona kotalisa na bango makanisi manzenga maye azali na yango mpona kopesa biyano na bosenga ya bandeko baye bakosalaka na nzela ya mituka Talantina bandeko mei batondisa makina esengo zambi bosenga babango bozwaki biyano ya malunga mpenza kouta epa ya mwanamboka Jean-Pierre Bemba Gombo na tina ena mwanamboka André Tshikodji Tshinkenke président ya intersyndicale ya batransporteur ya poids lourd alekaki na kotelisa yango liboso ya bapanzi nsango mwanamboka oyo akobaki mpona koloba te toleki na kozwa solution to mpe eyano na bosenga bwa biso mpe lokola mbula materi ya ekolo to mpe guvernement ekoti na kati ya likambo yango ezali kopesa biso esengo lelo tozalaki na mwanamboka Jean-Pierre Bemba Gombo lobi tozali kolikia te tokozala elongo na mokonzi mosusu ya mbula materi ya ekolo nzoka nde tokamaki mpenza koyoka te na ntongo boko bandeko bazwaki likanisi ya koboya mosala to mpe kokenda na greve nzoka nde na nzela ya masoloma ya tozalaki na yango elongo na mwanamboka Jean-Pierre Bemba Gombo ye azwaki likanisi linzenga ya koyamba biso mpo ya kolobela makambo mango na boye nsima na ye koyamba biso tozali kolika te likanisi bandeko bazalaki na yango ya koboya mosala to mpe kokenda na greve ekosalema lisusu te zambi masoloma ye tozalaki na yango elongo na mwanamboka Jean-Pierre Bemba Gombo balekaki malamu mpenza oyo ezali maloba ya mwanamboka Franck Tshibangu
Oya seri wana président, ya comité professionnel, ya ba transporteur. Ya ba transporteur routier. Le kole ya kongo. Ndakisa ya mbongwana. Bandi kubalandi itozo nga na sangwe teli mokambi ya Assemblée Nationale pona kwebisa nmote mwana mboka Vital Kamere ambaki bongo mokolo malobi moleki ndeko Jean-Pierre de la Croix elongo na ye baibaki bongo na kosola mambi matali kimia o ekolo Congo démocratique toka lokole na bililibie azomi na mosala na République démocratique du Congo ndeko Jean-Pierre la Croix Azraki na masolo mokolo malelo elongo na professeur Vital Kamere mokambi wa Assemblée Nationale ya République Démocratique du Congo masolo mabango babale malobela ki mingi penza likambo letali kimia kati nekolo Congo bandeko ya Nations Unies bazali kosala manso na tina te ekolo Congo démocratique le kabongo kozwa kimia kolandisa mana mosala moye tata mokonte wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali kosala ya komema kimia na monyele topie parti est ya RDC Jean-Pierre Lacroix le kakibongo na kotonda botondi engagement ekolo Congo démocratique na makambo matali processus ya kimia tope ya paix ya Luanda pe ya Nairobi aleka kirisusu na kotalisa mposa monene oyo bazraka na yango na tina te kimia eko kabongo kozonga seo libakume mokambi Assemblée Nationale mwana mboka Vital Kamere aleka kina kotalisa na mdeko Jean-Pierre Lacroix le lenge kane parlement ekolo Congo démocratique ezali komi pesa mpona kolendisa makambo matali kobatela mamalamu ya bana mboka mpe kopesa lisungi na tina te kimia ya solo mpenzele kakozonga kati na ekolo mpo ya président ya Assemblée Nationale Vital Kamere alekaki na kotalisa mikakatano ndenge na ndenge mi ekolo Congo démocratique ezali na yango mpe lolenge kane tosengeli kosala mpo ya komema kimia kati na ekolo mpe kati na région ya Grand Lac Vital Kamere atalisaki bosenga monene oyo ezali kosenga te bacteure politiki bansi bakoka bongo komipesa na ntina ya koluka kozongisa kimia kati na mboka tika tuyebisa na bino te na bosenga ya Bintou Keita representante ya secrétaire général ya Nations Unies na ekolo Congo démocratique bazalaki bongo elongo na Jean-Pierre Lacroix mokambi ya Assemblée Nationale Vital Kamere atalisaki te likita to pe plénaire moko ekoleka kosalema epai wapi bakobeta nsete makasi mpenza mpona likambo etali parti est ekolo Congo démocratique lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana ya solo bandi kubalani boye bate lolenge nzela ezali na bisika bisusu yekolo Congo démocratique okondimate ete bakambi bazali na boye tolanda na ino bilili ya bandeko baye bazali komona pasi Flori penga pesi biso bolai bwa sangoto kalokole mosala ya koloba mbisi nenguma mokondi Kinshasa ezali penza mosala moye bana mboka bazali komona la pasi pona kozwa eyano ya malonga ndakisa bana mboka baye bapona mosala ya koloba mbisi na quartier Kinkole uta commune Ensele bazali na mikakatano mingi pote bazwaka ata lisungi mokote epa ya bakambi ba ekolo ata kondenge bilaka bisalemaka uta mobu 2021 epa ya tata mokonzi ekolo oyo atalisakati ya koyeba bongo na kobongisa secteur ena ya peshe kolandisama na maloba ya bana mboka baye yoka lokole peshe na kondisio ya pasi na ndenge bapapa na biso bana kosala kala te parce que kala papa na biso na osala ya mubutu abana ko produire bango mubutu abana ko aider bango mais na tango pena tozo mona production ezate ba filet mati biloko ezo mata mais tozo bunda na kana na condition tozo na conjoncture vraiment ezate bien te mais tozo sala pêche et sunga kala na batan o tozo kende na batan ampela pe mu tozo sala ndi musala parce que des vies même ya biso ba pêcheur des vies sa makasi mais to bunda na ka na ba moyen na biso moko et puis na ba fasoka ka o to bunda na ka Et en plus, le moment de vacances, nous allons faire des choses. Mais il y a quand même un médecin qui a fait des choses. Mais il y a des choses qui sont ni comprimés, ni toujours battus. Même si nous avons un moustiquaire, nous avons un cabine, nous avons un bon salaire, nous avons un bon salaire. Donc vraiment, pêche toujours ça, toujours pêcher, nous avons un bon salaire, mais l'État a un moustiquaire.
et pas et sous soubé batte, bandeko batali saki motungisi et bakokuta na kanayango, et pas yaba polosu, na kosenga na bango kosoma mikanda ndenge na ndenge, pwete basala na makoki ya kolo bambisi. Yoka ndenge babaki saki. Nous avons souffert l'occasion de faire la misala de l'instrument exacte. Kaka mikanda, mikanda ngo sogi baye oyaye, mikanda oyaye, mikanda ngo shera wa me leta ki parabisote. Donc, tous ces gens leta sunga biso, pour nous salons tous cela pour nous sunga population. Et comment na effort na biso moko, ogobimisambongo, osombi boatu, obimisimbongo, osombi ba file bandobo, baye lisusu mikanda, mikanda ngo pe bateke la biso cher makasi. Soko osombi to leli ke mbongo ezate, bakangi yo pour ça osa lesate. Nde to souffrir makasi. Bisna mukili. To zela bande bayende mbise tandami boto sombi. Na sepeli papa na olo babo tsam su papa ko mona nga. Po si 24 to zako mona ke, bazoe la bango ba singa, bazoe la bango ba boato ba sombi la bango ba kai. Il faut que la mitaine nga zo papa zo mona nga. Atina moteur na kinko pour le 24 juin. Il faut fêter le 24 juin zalaka. To biso maman to luka kané balé. Ba tata ba luka kané balé firme biso ça la bien. Pour ma pêcher ba zala ba mitaine été. Moi ba pêcher ça c'est peut-être ngoubo abimi. Ako démarrer moteur akimi mais kai. So ka luki makase ngoubo so akuti abomie. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Bolimbisi bandiko balandi wana boti kolanda bana mboka ba kosala ka musala ya koloba mbisi na quartier Kinkole uta commune ya Nsele lolenge babwa kimbela po kosenga lisungi epa ya bakambi ba ekolo na utaki kotal sana binote lolenge nzela ezali bisika bisusu na kati ekolo Congo démocratique okondimate ete ya solo bakambi bazali na boto landa lolenge bana mboka basusu bazali penza kumona pasi na bililivie. Makambeta linzela na République démocratique du Congo ezali kopé sampasi na bandeko ebele mpenza. Tozali awa na partie orientale ya République démocratique du Congo. Ndenge bilili ezali kolakisa nzela ezali mabe mabe mpenza. Bandeko na biso be basala kamisala ya tukutuku na nzela oyo bamona kampasi pona koleka na mikumba likolo na moto na bango. Ndenge bilili ezali kolakisa poto poto. Bakisa na mai, kosangana na yango ezali kopesa mpasi na bandeko na biso pona koleka na mikumba na sika oyo. Bandeko ebele makanisi na bango ezalaki ete bakonzi ya sika bakopesa biyano ya malonga kobongisa bantela pona kopesa bango makoki ya kotambola malamu mpenza kati na bisika biye. Nzoka nde nyonso oyo ezali kopesa bango mpasi mpenza. Tala tukutuku ndenge ezali kokende akokoma mokolonini. Mpasi mpe mawa. Tokoli kia tembula matari yekolo Congo démocratique. Ezali na nyongo ya kosala nyonso pona kubongisa bandiela. Oye kopesa makoki na biloko kokota pe kobima pote bani ya Congo démocratique babika malamu. Makambo ya boye. Ezali kosale manabituka tope ba province ebele ya République démocratique du Congo epai wapi ndela ezali mabe mabe mpenza. Tokane siete bakambi ba ekolo. Bakoleka kosala mwa eloko ya malamu pona kosonga bandeko na biso ba bazamine teni o ya mboka nantina temi kumba na biloko na bango elongo ya sike zali kouta pe kendi na ba centre ville pona kosonga bato baye bazali na yango na bosenga ata bino moko ndiela ya mutindo ya boye tokokoma Allemagne d'Afrique mukolo nini lokole ya ku ndakisa ya mbongwana na sangwetali masa noboe bate mwana mboka Martin Bakolo azali bongo moko ya baboxeur na kati ekolo Congo démocratique asili bongo kobima lokola moto wa yambo na kati ya molongo tope asili kobima na première place kona nsama na classement ya fédération ya World Boxing Association toka lokole na bililbi. Kolandi sama na classement ya World Boxing Association oezali bongo moko ya ba federation ya lisano ya box e yezwami bongo nekolo Panama boye bate mwana mboka Martin Bakole oezali bongo moko ya ba boxeur yekolo Congo démocratique nde asili kobima lokola boxeur wa yambo tope asili kozwa première place na classement ya federation ENA ya box na ngambo ya ba boxeur ya poids lourd. Nasima Martin Bakole ekolo Congo démocratique maloko la moto ya mboboe bate Tyson Farah ekolo États-Unis ye asili kopona maloko la moto ami balé
Michael Hunter yekola États-Unis pe lokola asili kopona malokola moto ya misato pe basani basusu nde basili kolanda na sima na maso bane kolo Congo démocratique basili kopesa longonya na mwana mboka Martin Bakole na mosala molamu azali kosala na nzela ya box ezali penza kopesa lokumu na bana banso yekolo Congo démocratique lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana na sango.